Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, na elelo esu liboso na bino kobakisa kaka un de plus. Nini nangaki naloba mokwa lelo, lelo naolobelaka likambo. Ndeko na nga, soki oyebi banguna na yo, soki oyebi lolenge banguna no bafonctionnaka, ndeko na ngai, ba deja osili kobima molongi. Ya motuya ezalaka yeba banguna no bazali banani, na ntango wana soki oyebi bango, ndeko na nga, okotambola molongi butu moi. Liloba na Nzambe eza koloba na biso nini? Nous n'avons pas lutté contre les hommes, contre la chair, contre le sang, mais contre les esprits malins. Mingi okomona tobundisamaka entre biso na biso na koyima, na koyina ndeko na nga, na koyina proche na nga, na koyina moto aza pembeni na nga. Nazobosana ke ye moto azobundisa nga te, mais esprit oyo ya mabe eza kati na ye moto eza kocombattre nga. Na yango Nzambe apesa biso ba arme ya motuya ya kolongisama na kati na bitumba oyo ezalaka liloba na ye. Liloba na Nzambe ezali opanga oyo ekabolaka le bien le mal, nde oyo epesaka biso elonga. Oyo Jésus Christ, ntango Satan ekotante, alobi la parole dit. Yesu alobaki lobosana nde kozongisa kaka na kati na makomi. Tant que okozala na connaissance ya parole de Dieu te, ata okopriaka to okojeûner, tant que parole de Dieu nano comprendre yango te, ekozala pasi. Pesa biso liloba oyo esengeli tolongisama. Makomi na Nzambe eza kotalisa biso, so toke na Proverbe 1 32 à 33, eza koloba na biso nini? Car le fait de se détourner des simples les tuera, et la prospérité des imbéciles les détruira. Mais ceux qui m'écoutent habiteront en toute sécurité. Makomi na Nzambe eza koloba na biso nini? Amonaka na ye mabe, amonaka na ye mikakatano, amoni ke banguna na ye makambo akosala, mais ye akodemeurer kaka kati na bango. Azomona nyonso bazosala, mais azomona ne mabe te. Ndeko na nga, balobi babenga baza lokwa banaïf, bato baosala ye mabe, mais ye avandi kaka bisika wana. Ndeko na nga, bandeko mingi tobebisama na eloko wana. Okomona mabe ezali, okomonaki ya solo makambo azosala eza kodétruire nzoto mpe molimo. Makambo tozotambola kati na yango, esenge totambola lolengo te. Okomona ata na liboto, oyebi ke ndeko oyo asalaka bato mabe, mais bino bovandi kaka likolo ya lokoso. Kokozala ozolanda bomengo moko, okolanda mutu moko, mozoyebake mutu wana aza na misala mabe, mutu wana atambolaka mabe, mutu wana makambo nde eza ya molili, mais yo oyebi kolo ya kolanda, odemeurer na kati na mabe wana. Lobi bomoi no ebebisami, vie na yo mobimba ebebisami. Mpo na nini? Oyebi banguna na yo, oyebi nde baza kofonctionner, mais oza koyeba kozwa décision te ke nabima, ata pasi, ata minyoko, mais nabima kati na bango. Ndeko na nga, soki tokososola eloko wana ke esenge tondima komema ekulusu na biso, nalobaka oyo Yesu andime komema ekulusu, eza kondima kolongwa na kati na mabe. Omoni mabe, oyebi ke eloko oyo na miso ya Nzambe epesi Nzambe lokumu te, lolenge tokotambola ezali gloire na Nzambe te. Bandeko, nazomona makambo bango bazosala, mais nazozala kati na bango. Ndeko na nga, tant que conscience na yo, âme na yo eza koyebiso, eza koreprochaka yo ntango nyonso. Ndeko, bato bazangi mayele bakanisaka ke na ndenge asili kondimela Nzambe, lolenge ayebi Nzambe, lolenge akotambola, akokendaka église, mpo na ye bitumba esili, mpo na ye bikakatano eza lisusu te, mpo na ye makambo nyonso ekómi nango simple mpe kitoko. Ya solo, ndeko na nga, biso mpe tozalaki lolenge wana. Okokanisa lolenge okokende église, okondimela Nzambe, okosambela, oza na kati na baintercession, ozokanisa ke tout est parfait. Nzoka nde na kati wana, na kati na kotambola na naïveté, mabe eza kolata yo, mabe eza kokota, molili eza kokota sans ke oyeba yango. Balobi nini na makomi na Nzambe? Car le fait de se détourner des simples le tuera. Donc ntango ozotambola na kati ya naïveté, yeba mabe kolata yo, ndeko na nga, mpe komemona kufa. Mingi baza kotambola kati na kufa likolo ya nini? Buzo baza kocomprendre te ke akomona mabe, akomona solo ndenge tokotambola mabe ezali, mais avandi kaka na kati na mabe wana. Sikoyo banguna base glorifiaka. Esika banguna bayaka na gentillesse ya lokuta, esika banguna bakoya na bavisite ya lokuta, esika banguna bakolata poso na meme, aza kolakisa comme si ye nde mpenza bazotambola na Yesu. Nzoka nde tellement akuti kati na yo bososolo ezali te, kocomprendre ezali te, makomi oza kocomprendre yango te, wana bandi kose glorifier na bomoi na yo sans que ososola. Nde yango esengeli toyeba banguna na biso, lolenge nini bafonctionnaka, mpe tolongwa na kati na bango esika tokomonaka loboko na Nzambe. Baekonsi eza bato oyo de bato oyo bakanisaka que tout est parfait, mokili eza nango malamu, mokili eza nango na mabe te, ndenge tokola tokolamuka ya komona nyonso eza nango malamu. Mais lolenge asili kozwa nyonso, asili kozala na kati na sécurité, kaka na kati na kozanga kososola na bango wana, esika base détruisaka bango moko, esika bomoi na bango elataka kufa, esika bomoi na bango elataka molili. Yango nakoyebi biso, ndeko na nga, ma na kati na kozanga kososola, otambola kati na parole de Dieu. Balobi liloba na Nzambe ezali mwinda, liloba na Nzambe ezali épée, liloba na Nzambe ezali connaissance. Ndeko na nga, soki okotambola na bilembo wana, okotambola na kati na discernement mpe okososola banguna no bazali banani, banani babundisaka yo, banani bamemela yo trouble, banani bazangisa yo kimia, banani bamemela yo molili. À partir ya parole de Dieu, esika tozwaka barévélation mpo na koyeba. Ndeko na nga, soki otangaka makomi na Nzambe, oza molongi. Nzambe alobelaka biso kaka à travers sa parole, à travers liloba na ye nde afungolaka biso connaissance, à travers liloba na ye nde atalisaka biso comment kodiscerner le bien, le mal. Mais tant que liloba na Nzambe, ndeko na nga, eza na bomoi na yo te, prière ekokangola te. Eloko ekangolaka biso, c'est la parole de Dieu, mpo yango nde okobanda kodéclarer na bomoi na yo. La parole dit, tant que oza koprononcer que liloba elobi boye, ndeko na nga, esika monguna aza kocomprendre que non, ayebi manœuvre na nga, ayebi lolenge na fonctionnaka, esika okolongisama. Yesu Masiya alongisamaki kaka derrière ya koloba na monguna que la parole dit, nakofukama te, liloba elobi. Monguna aza wana, aza korôder, aza korôder, aza koluka nani akodétruire. Alors yo, na kati na ignorance na yo, na okotambola na asili kozwa contrôle, mpe aza koyeba lolenge azaka mutu ya kanda, to mutu alobaka mingi, to mutu moko abimaka mingi. Kaka ndeko na nga, monguna autiliza toujours kaka eloko ezala na bomoi na biso, kaka eloko nga naza nango. Soki eza ya malamu, monguna koluka abongola yango ya mabe. Alors yango ifo koyeba bastratégie na bango. Mpe soki oyebi, ndeko na nga, esika okotambola molongi, esika bao baza na molili bakoyina yo mpo ocomprendre lolenge baza kofonctionner. Nzambe apusanaka pembeni na biso mpo aka na posa tobika. Tant que yo kotanga makomi na Nzambe, makomi na Nzambe eza koéclaircir ko yo, makomi na Nzambe eza kotalisa lolenge ya kotambola, makomi na Nzambe, esika Nzambe aka so kose révéler na bomoi na biso, esika Nzambe aka kose révéler, koéclaircir biso koma kodemeurer na liloba na ye. Nzambe ntango ase révélaka, révélation ezalaka toujours juste et net. Alors oyo ezali ya Nzambe eza mpona kotalisa biso comment prier, comment adorer, comment kodiscerner le bien, le mal. Ndeko na nga, toluka ntango Nzambe ase révélaka. Mais mpo Nzambe ase révéler na bomoi na biso, esenga siko totambola kati na volonté na ye. Alingaka tozala baoyo biso oyo alingi tozala. Tant que nga, mama José, nakoluka nazala lolenge nga nalingi, Nzambe akotikala kointervenir ata mokomo te na bomoi na nga. Mais soki nalingi nasala oyo Nzambe alingi nazala, ndeko na ngai, kosenga nga baprière mingi te. Efeka natie lokolo na nga na oyo alingaki nazala, nde sika bonzambe emonisamaka. Oyo ezalaki ya pasi ekomi pete, oyo ezalaki ya kolela ekomi esengo, oyo ezalaki ya mitungisami ezwi kimia, parce que otamboli na kati na liloba na ye mpe otie makolo na yo na selon sa volonté et non ta volonté. Aza korévéler biso, tozalaka banaïf te. Ndeko na ngai, Nzambe akoki korévéler yo, mais ntango arévéler yo, siko oluka ozwa connaissance na Nzambe mpo yo olongisama mingi. Nzambe ntango arévélaka biso sans connaissance, sans discernement, yokanisi lolenge Nzambe arévéler yo, donc okomi kotambwisama sikoyo na kati na kozanga kososola, esika monguna Atiaka sikoyo bitambe na ye, parce que soki ayebi kosi koyeba ye, akochange sikoyo stratégie na ye mpe akoya kotia piège moko liboso na yo mpe na liboso no. Ndeko na ngai, esika tokweyisamaka lisusu, esika tosalaka Nzambe mpasi, ke amoni ke arevelaki yo mwana ye ete: "Mwana, keba, nzela oyo elingi kozwa eza nzela na yo te." Mais lolenge monguna aza rusé, akomema piège moko ya eloko asili koemballer ya mabe, mais emballer yango na ndenge ya kitoko. Yo omoni ke non, aza na kati na volonté na Nzambe. Esika tokokweyisamaka, liloba na Nzambe eza so na impact te. Tokoyaka, tokoteyaka basaleli ya Nzambe, tokotala, parce que toza komarcher selon baposa na biso, tokomarcher su te lolenge Nzambe alingeli. Ndeko na nga, soki tokomarcher selon la volonté de Dieu, Nzambe aza juste, ajuste. Ye alobi moko ta koyepa na ye azonga lolenge azalaki. Mais sikoyo biso, soki tokozongaka lolenge tozalaki, quelque part tokendaka epa na ye te, mais tokiyaka kaka, tokendaka na biso epa bato, parce que soki tokómaka epa na ye, tokozongaka lolenge toyekendelaka te. Ndeko na nga, eza nde na banguna esengeli bafukamela biso, mais biso lelo tokóma kofukamela banguna na biso. Okoyoka kuno te, ye azalaka ndoki. Yo mwana Nzambe, ozobanga ndoki? Ndeko na nga, balobi tobanga eloko moko te. La crainte eza œuvre monguna amemela biso mpo tozalaka étouffé butu moi. Soki bino banguna na yo, mpo oyebi misala na bango ndenge baza kosala, ndeko na nga, banda koadoraka Nzambe, kocombattre bango te. Yo banda koadoraka Nzambe, yo banda koglorifiaka Nzambe, mpo ete bastratégie na bango nyonso bakosala, Nzambe banda korévéler te. Koza moto akanda te awa, telema pita. Nzambe arevelaka biso banguna na biso, ezala mpo aza kotalisa biso lolenge sikoyo ndenge esengeli otambola, ndenge esengeli oprier, ndenge esengeli os'approcher, comme esengeli ozala prudente, kozala naïf te, kozala inconscient te, mais yeba kotambola. Mpe na ntango ya ndeko na nga, kocombattre monguna no na bomoto te. Ata omoni ye, lakisa bolingo, mais kota na chambre na yo, belela bonzambe, esika Nzambe aintervenaka. Mais soki na mosuni yo bandi kocombattre ye, yeba esika asili kodominer yo, parce que ntango yo bandi kocombattre ye, yeba Saint Esprit akendaka mosika. Et puis ntango Saint Esprit ake mosika, ekomi nzoto na nzoto, lolenge yo kozali so na force te, nde esika bazwaka domination. Nde okomona na butu ozangi kimia, okomona bandoto ya molili, parce que yo okombataki na mosuni. Ndeko na nga, so oyebi banguna na yo, kocombattre bango na mosuni te, combattre bango dans la prière. Prière wana, ndeko na nga, surtout so osili kocomprendre ki monguna na azali nani, banani bayaka kotroubler yo, banani bazangisaka kimia, ndeko na nga, zala na prière ya Yesu Masiya. Oyo Yesu Masiya azalaki koprier, motoki ya makila ebimi. Yango prière efo ozala nango, ndeko na nga. Prière wana elobi te ke no o mokili mombe eyeba te ke mama Josiane na prière. Non, kati na yo. Donc oza koprier Nzambe, oza kolela epa Nzambe, oza koadorer Nzambe na yo. Nde nalobaki kaka keno na nzela na adoration esika yo kolongisama. To soki osili koyeba bango, oyebi ke ah, nga mama Josiane, motuki ngani moto akombataka nga, oyebi na yo ye, odécouvrir, ndeko na nga, kobanga ye te. Mpe soki yo obangi ye, esika akodominer yo. Mpe soki adominer yo, akorendre faible même na vie de prière, même na vie ya bomoto. Alors yeba koyeba, ntango odécouvrir monguna na yo, oyebi ke ya solo moto azangisanga kimia, luka siko otalise bolingo na Nzambe, mais na kati na liloba mpe na kati na connaissance. Tozala banaïf te, tozala bato oyo tozangi bainconscient te, mais tozala oyo toza kocomprendre ke non, lolenge nini na découvrir monguna na nga mpe lolenge nini esengeli natambola na ye, na bitumba te, na koswana te, na komenacer te, na kolakisa te ke yo nde oza ya Nzambe te. Lakisa ye bonzambe mpe talisa ye mabe na ye, esika kokangolama. Mpe bitumba wana, ntango akoya kokita na se ya makoko, koloba solo ozali ya Nzambe. Ezalaka malamu mingi oyeba monguna na yo, mais soki ye ayebi te ke yo osila koyeba ye, ndeko na ngai, epai yo kotatola elonga. Mpo banguna na biso mingi, okozala na bomoi no, eza na motu moko akombataka, okomprena ke motu oyo ye moto akombataka nga. Moto moto abundisaka nga, moto moto azangisa nga kimia, moto moto amemela nga molili to bitumba. Mpo Nzambe na biso alobaka. Nzambe alobaka, ndeko na nga. Nzambe aza Nzambe ya bikeko te. Ngai abi natombolaka Nzambe na bikeko te. Natombola akela likolo na se. Natombola ko aloba, ko akela matoi mpo na koyoka, miso mpo na komona, monoko mpo na koloba, maboko mpo na kopambola, makolo totambola na liloba na ye. Ndeko na nga, Nzambe natombolaka alobaka. Atanke nayebi ke Nzambe oyo natombolaka alobaka, ba œuvre na bango nyonso eza ekomi néanti, eza so na impact moko te, parce que ta bakopratiquer, bakoluka basala likambo oyo, mbala moko comprendre ke ah, oyo eza boye, yo osili kolongisama likolo na yango. Yango ezalaka esengo, ndeko na nga, koyeba banguna na biso. Ezalaka esengo koyeba nani akombataka yo. Ezalaka esengo koyeba nani oyo amemela yo molili. Ida banguna na yo, bango bakanisa peut-être bayebi bango te, oko babungaka mingi, me babosana ke Nzambe asili kolakisa misala bango, asili akobimisa yango polele. Mpe ntango misala bango ebimaka pole, ndeko na nga, ezali so na effet moko te na bomoi ya bana Nzambe. Ekomaka sikoyo, ata balingi basala mabe, bino yo osili kososola te likambo ezali, balingi basala mabe, okomona ozala toujours échappé na mabe wana, parce que osili koyeba, osili komona, osili kocomprendre ndenge nini baza kopratiquer bamabe na bango. Ndeko mosusu apusana pembeni, alakisako bolingo, alakisa oki alingako mingi, omonake mpenza yelo de ye ndeko na yo. Ndeko na ngai, moto ateka Yesu Masiya azalaki oyo abande kosimba kese de Yesu. Azalaki na confiance na ye. Yesu azali na makasi confiance ya Yuda, me Yuda moto ateka ye, mpona kotalisa ete esengeli ntango nyonso te bakodiscernaka volonté ya Nzambe na bomoi na biso. Moto nyonso apusani pembeni na yo, kokanisa te amemeli yo bolamu ya solo. Eza na baoyo Nzambe atindaka mpo bapambola biso, me eza mpe na baoyo bayaka mpo banuire bomoi na biso. Alors toyeba banani esengeli tozalaka na bango. Me mpo toyeba bango, ndeko na ngai, yo kojuger moto te. Ntango tokotambola kati na volonté na Nzambe, esika Nzambe arevelaka biso te: "Mama Josiane, kozala na motu wana te. Mama Josiane, kopusana epa bato wana te. Mama Josiane, omoni motu wana ayaki, ayaki na ndenge ya malamu te." Mama jo... Donc tant que oza na kati na volonté ya Nzambe, Nzambe akobanda korévéler yo lolenge esengeli totambola te na kati na mokili oyo. Ndeko nyonso akopusana epai na azali ya yo te. Okozwa visiteur mosusu na bomoi na yo, na ndako na yo, na mosala to na libota. Mopaya nyonso ayeli yo, ndeko na okasa te, mopaya nyonso ayeli yo bomoi. Ebele bayela bato bomoi te, ebele bamemela bato kufa. Mopaya nyonso akokotela yo na ndako, kanisa te ayeli yo esengo, bamisu bayeli yo mawa. Yango komona ozalaki bien, oyambaki visiteur moko, ntango asimi nzela, abimi ka na ndako na yo, mabe etikali kokota. Mopaya mosusu oyambaki, ntango abimi kaka boye, bolamu etikali kokota. Yango, ndeko na nga, mopaya nyonso koyamba na ndako na yo, kokanisa te amemeli yo bomoi. Yango esengeli na ntango wana toyambaka bapaya, tokutanaka, tosengaka toujours protection ya Nzambe, parce que sans la protection de Dieu, epe ntango tokotambola na volonté na ye te, esika bato wana bazwaka siko contrôle. Alors yo mpe tema oyebi bango te, esika bakonuire bomoi na yo. Mais soki oyebi bango, ata koya, oyebi déjà ke moto oyo, présence ne na ndako na nga, nayebi ke mabe kokota. Alors yo osili kotelema, obandi kobriser yango, obandi kozwa contrôle, obandi kozwa autorité, obandi kozwa connaissance likolo na yango. Esika, ndeko na ngai, okomona moto wana ayaki na esengo, abimi na mawa. Ayaki na esengo, ayaki neti aye apakolo mafuta, omoni abimi motu moko na méchanceté nyonso. Yango nalobi, soki oyebi banguna na yo, si tu connais tes ennemis, tu es plus que vainqueur. Makomi na Nzambe elobi na biso na Deutéronome 30 7, elobi: "L'Éternel ton Dieu fera tomber toutes ces malédictions sur tes ennemis." Te, tolongisamaka te biso, ndeko na nga, tant que tokotambola contre la volonté de Dieu. Mais soki tokotambola na mokano na Nzambe, tokotambola lolenge Nzambe alingi tozala, azwaka bamabe nyonso babongisela yo, bitumba nyonso bango bakangisela yo, bemikakatano nyonso batiela yo, akweyisaka yango likolo na mitu na bango, likolo na mitu na bango. Ndeko na nga, nde esika okomona okomi kotuna: O makambo nini akomona? Okomona o Nzambe asili kolongisa yo. Ndeko na nga, Ya motuya, liloba na elonga bomoi na yo. Nzambe akela biso na gloire na ye. Toa bato ya motuya na miso ya Nzambe. Toza bato esengeli totambola ntango nyonso na gloire na Nzambe. Mpe ntango totambola na gloire na Nzambe, ndeko na nga, esika protegeaka biso. Mais soki tobungisama, esika alashaka biso mpe na esika tokweisamaka na pouvoir ya banguna na biso. Nga to omoni banguna no bakomi agité, reste tranquille, kozala trouble te, komizangisa kimia te, komimema na pasi te. Garde silence nde liloba elobi na biso. Garde silence, Nzambe akobundela yo. Ntango tokomaka agité, toluka tose défendre, esika tokweyaka na bamabe. Mais liloba Nzambe elobi togarde silence, ye nde avangeaka biso. Ntango ondimeli Yesu Masiya, simba kondima na yo. Ndimela Nzambe ezali kondima maloba na ye, kondima bapromesses na ye, kondima oyo alobaka na yo. Soki alobaka, mama Josiane, yo okozalaka boye, ndeko na nga, simba liloba wana. Ata omoni okomi na suka, ozomona no nzela te, ozoyeba esika liloba yango ezokokende te, yo simbaka liloba wana. Apasolaka nzela na kati na désert, apasolaka nzela na kati ya désert, apasolaka ngomba. Epai yo kotuna esika namoni eloko te, alobi te, nga namoni yo omoni te, mais nga tala nzela. Ndeko na nga, Moïse atelemaki liboso na ebai, amonaka nzela te, mais Nzambe amonaka nzela yango. Ndeko na nga, komitungisaka te, simba kondima na yo. Nzela oyo ozomona te, yebaka Yesu Masiya asili komona yango. Mpe ndeko na nga, motuya lisusu na koloba, ntango tokutanaka na baproblème, tosentir ke eloko moko eleki, koloba te, ndeko na nga, na koprier après, namoni situation, faut nalukela yango moment moko après te. Ndeko na nga, na moment wana telema, ekuto na position nini, ezala wapi, ezala bisika nini, banda kointercéder. Ndeko na nga, prière elobi te kaka il faut naganga, prière elobi te kaka il faut nakende bisika moko nabatama te. Balobi ana banda koprier na se ya motema, mbebo nde moto ebande kobouger. Ndeko na nga, prière ya solo ezaka oyo eza kouta au plus profond de toi. Alors tant kosentir eloko moko oyo ozomona malamu te, ndeko na nga, koluka kozelisa te, kaka au même moment banda koglorifier, banda koadorer, banda kointercéder. Esika tozwaka autorité mpe pouvoir. Ndeko na ngai, kozela te oyo te, nakoprier ntango nangi nalala, nakoprier ntango nakóma na ndako, nakoprier ntango nakokende église, nakoprier ah sujet na omema yango na kati ya intercession te. Ndeko na nga, tant que tu sens quelque chose en toi, ndeko na nga, na moment wana telema, banda de na, eh, de, banda kointercéder, banda kozwa autorité, banda kobriser, banda kotatola gloire na Nzambe. Esika bachaînes ekatalaka, parce que eza nde molimo ya Nzambe alobi zwa, parce que eloko moko elingi esalama. Mais ntango totikaka ta wana, yo olobi te, na koprier l'heure moko, eloko wana esalami ti ozoya koprier, esi esalamaki. Mais tant que yo oprier, ezwi accès ya kosalama te mpe eloko wana échoué yango. Ndeko na nga, soki oyebi banguna na yo, mpo oyebi nde bafonctionnaka, eza déjà victoire. Mpe ntango oza koyoka mongongo na Nzambe mpe volonté na Nzambe, esika totambolaka balongi. Ndeko na nga, okomona bato mosusu akomi komona lokola oza extraordinaire te. Ndeko na nga, bilaka na Nzambe mpe volonté na Nzambe ekolongisa bomoi na yo. Yango nalobaka butu moi, dans nos prières tosenga toujours la volonté de Dieu, bavolonté na biso te. Ngai baposa na ngai kozala mosusu, baposa Nzambe mpe eza mosusu, mais oyo elongaka ezala toujours ya Nzambe, parce que soki ya Nzambe elati bomoi na nga, ekomema nga na nzela na bomoi. Kasi soki oyo yanga elati nga, ndeko na nga, nakotambola na kufa na kufa. Bato ya mokili bakobeta maboko, mais baangelu bakoleba, kovanda na mawa. Ndeko na nga, luka mokili etiola, luka mokili ehumilier, luka mokili edéconsidérer, mais nkembo na lola yango ya motuya na lola abakisela bino, afaire comprendre ni mama José na ngaki aloba na bino. Mais eloko ya motuya, ndeko na nga, soki okomprena stratégie ya banguna na yo, adoraka Nzambe na yo, kumisaka ye, sanzolaka ye, tambolaka moto akotombwama. Mais ya motuya, bapiège ya banguna mpe ezali, yebaki soki okwei na piège na bango, esika okobebisama. Totambola ntango so na crainte de Dieu, yango nde elonga na biso. Que Dieu vous bénisse, on est toujours ensemble, merci beaucoup.